Mbote na banekongo nyonso obalanda biso na émission na biso Bwanya ya Nekongo. Bwanya ya Nekongo ezali moko ya émission ekaka na Roi Congo TV. Congo TV ezali moko ya chaîne na bino na senga la bino tango nyonso pour s'abonner massivement, pour s'abonner OK okoti na YouTube comme Roi Congo TV okoti omona côté ba komi s'abonner na rouge cliquer wana après cliquer na ngonga OK côté ba komi tout ndeko za biloko nyonso oyo nakoleka na Roi Congo TV. To j'aime na bino et pas au moins baté signe ya boye oté j'aime ba commentaire na bino et ça la bien chaîne ezali ya bino. Émission na biso ya lelo to étape na biso ya mitano lelo to ko solo na bino masolo to on to solo ka tango nyonso ya Bwanya ya Nekongo. Yambo ya kobanda ezali bongo to pesaka merci na kolo nzambe o abatelaka ngai pe abatelaka bino bolandaka biso tika ete nzambe abatela bino epai wapi na basali ya nzambe o batikaka na mabondeli batiaka nga ntango nyonso na mabondeli epai wapi na Congo kuna na Lingwala na égare apôtre Mbo Bangala Yela mon papa oyo yango wana na égare docteur Ox tika Bangala Yela nzambe apambola bino na bato nyonso ya égare awa na poto tozala na pasteur Stani Mabanza nzambe ya pambola yo na mabondeli otiaka ngai epai wapi le révérend pasteur Lucien Ilunga kuna na Assemblée chrétienne source de vie awana ina Athènes kuna na Kipseli tika nzambe ya pambola yo bongo bongo na zongi na royaume Congo epai wapi la reine Chou tango nyonso yango kobala na sanga yo merci na ba conseil na considération vous allez cause pour la chaîne ou na avancement la chaîne tika nzambe ya pambola yo la reine Chou tika nzambe azala na yo kuna pe la princesse Chou yo zali moko ya bakuna na collège ya fondateur ya chaîne oyo zali po yonde sa la chaîne oyo tika nzambe ya pambola yo apesa yo posa ya motema na yo la princesse Chou kuna pe na kati ya royaume Congo tozali na princesse Marlene na princesse Eve yambo ya kobanda na technique kuna Yves Francesco Makonda motema ya Patricia Marissa Zander tikati nzambe ya pambola yo Patricia Marissa Zander kuna na Hollande nzambe ya pambola yo oyo pezali moko ya mosala oyo salaka tikati nzambe ya pambola yo na mona kuna epai bozali tika nzambe ya pambola libota pe libota mobimba ya Yves Francisco Makonda nzambe ya pambola coordonnateur monene donateur na biso Luizombala de Madrid kuna na Madrid Luizombala émission na yango elingi kobanda tika ete kopartage balien Luizombala tika motema monene motema na ezala mpona biso na Paris kuna Bourgeois Songani na Paris, Bourgeois Songani de Paris, de Konayo Yeyo, Tikati Maboko Pete, Bourgeois Songani de Paris, Mama Rita Bongo, merci pour l'anniversaire de notre collègue, souhaiter un gars anniversaire le 13 août, on appelle le 13 août, anniversaire, vous avez un gars, où il y a Mama Rita Bongo, ici et l'équipe, Mama Rita Bongo, qu'on a na États-Unis, na Washington, anniversaire de l'équipe, c'est quand Zambia Pambolayo, Nicole Banfin, en fait, d'ici, le Zambia Pambolayo, et pour la bateau, il y a dédicace na Lubaki, et vous allez courir na Souka, ou nous sommes dans la maison de Komponae, avant qu'on courir na Souka, na dédicace, ah, on est bandé, ah, tout ça, émission na biso, et bandé. Na émission eteni ya mine, to Souka qui n'est pas yoapi, ou il bateau église catholique, na soda ya portugais bakangaki mama Vita Kimpa o to bengaka Kimpa Vita o bakangaki ye pe batumbaki ye na mwana na Mokongo ezalaki le 2 juillet 1706 kasi lelo na te na biso ya mitano tozali kobanda na 1877 o balo français baloba 1877 et pa wapi Henri Mortol Starley ayaki na Congo pour na koluka mabele ya kobotola pe mabele ya kozala makasi ye pe na ba émission zali kolanda to expliquer bino oyo Henri Mortol Starley ayi kosala kwa na Congo oyo to ko kendo be likolo poto de ngonga ezali mokuse to ko koma na 1880 pe wapi Savania de Brazza ye akomaki pe tango akomaki na ngambo ya Congo Dia me otobeli Congo Dia me Congo Dia fakuna ezali Congo Brazza
nde aiko komisa makoko nde roi. Et pourtant de sakabino ki makoko atalaki roi te, makoko azalaki grade moko bapesa kango grade moko religieux ya Nekongo ya ba Congo to ya Congo pona kozala pembeni ya roi pona kopesa makanisi pe momoni oyo amonaka nde babengaka ye makoko azali miso ya mokonzi na spiritualité kasi homme blanc tango yazali alingi kokabola royaume Congo akomi kozwa oyo azalaki roi te akomisi roi mpo nde babebisa histoire na biso ya mboka ya Congo tia totina komisaki ye roi epai toyei kokóma na 1881 epai bapeli missionnaire Harry Starley Morton. Harry Morton Starley ye mpe ayi kotinda baspion na mbanza Congo. Yebisaki bino mbanza Congo ezali esika oyo bainstitution ya Congo tia totina ezalaki kovanda ye atindaki baespion kuna mpo bakende kobebisa mbanza Congo. Nyonso wana tokozwa yango na émission mosusu ezali kolanda to na baémission ezali kolanda pansolo ya Harry Morton Starley to banani atindaki ye mpo ya kosala makambo oyo tokoma kokomisa ye mo ye nde aya na civilisation to nde civilisation na kati ya Congo dia totila ezalaki déjà nde toyei kokóma le 10 septembre 1922 kuna na ezalaki ezalaki moko ya basamedi na Sanda na mboka Sanda kuna na Congo central oyo tobengi ba Congo epai wapi Archange Mwanda Congo ye akendaki susu kobimisa prophète Kimbangu. Prophète Kimbangu ye pe na ngonga wana na 1921 ayaki kozwa maloba ya koloba pe ye azali oyo tobengaka père ya indépendance mpo ye nde aprophétisaki mokolo mpo na indépendance ya Congo mpe ya bapays mosusu ya Afrique ye mpe ayi koloba ke koyebisa bana bacongo bacongolais banekongo na bacongo balongwa na religion ya baoccidentaux mpe bato balanda ye bandaki kolanda ye mpona oyo alobaki mpe ayaki koprophétise mpona oyo etali indépendance ya bapays ya Afrika oyo yebi oyo nyonso ezalaki na kati ya Congo dia totila ezalaki Gabon, Congo Brazzaville, Congo Kinshasa, Congo Angola ayaki koprophétise mpona indépendance yango ezali komi na mikolo ezali koya tala epai wapi bazwaki ye nde bayaki kokanga ya mpo bamessage wana boyebi basalaki bakendaki koboma ye tika sikoyo toleka na régie totala eloko nini toza na bandeko awa mpe na poto bazali kosala makambo lokola le peintre illustrateur le cordon pacifique wa Roma ye azali moko ya bapeintre oyo asalaka batableau awa na kati ya mboka poto mpe alakisaka mpo ya mindele epai oyo tobengi bamindele baenvahisseur oyo tobengi bahomme blanc bato na pembe alakisaka bango oyo ezali culture na biso na batableau oyo azali kosala tika ete couleur grecque la couleur d'origine langi ya pembe langi ya mondele olanda mama bobete bobozo la patron na yo mpe olanda kuna otala ndenge nini ndeko na biso azali kosala misala tika ete Marissa Zander yo mpe landa otala wapi ndeko azali kosala mpe ikiti koka kuna Ginette Nzambe ya Kabelo kuna na Paris yo mpe landa oyo nde bomonake oyo ndeko azali kosala bwanya na yeni azali kosala kuna na régie nasengi na Gigi Gabriel Kalambote alekisa biso image kuna na régie tolanda biso bana mike tosangani lelo tolobi te etika tobongisa tolukalisanga bayaya na biso bakolo bato ya conseil oye population ya Congo jeunesse nationale basengi lelo mpo babongisa kobongisa Congo ezali nguya ya population bakonzi bayoka na matoi kobongisa mboka eponi motu te moto nyonso na mosala tozwaki lipanda tobongisa mpe yango. Le Banda qui est déjà des prières depuis vendredi. Moi, juste peut-être c'est nous ça la bonne bonne ça pour le temps. Donc on crée ça. Je vais juste ça peut une idée là mais déjà nous avons fait déjà les milieux. Alors on a la première tableau où tout le monde a osé ce qu'on appelle oui, donc là déjà l'image qui fait se monter dans le tableau aux illustrations. On a regardé ce qu'on a fait sur les enfants.
troisième élément, ils ont tombe ya Philippa, ils ont ancien grec. Alors, j'ai une collection de masques et puis ça a quatrième élément. Il explique pourquoi masque et ça nous aide en Afrique pour guérir les maladies. Et là, on a le cinquième élément. L'ange, l'enfant qui est protégé par sa mère, mais c'est aussi un ange. Comment on dit ange c'est le combat de l'éléphant, voilà ça, le quatrième moto, comment l'homme doit se battre. Et puis, le passé, les moments des tableaux, il y a un temple grec. Et donc, il y a un masque, il y a un Mungachi. Ça fait aussi un événement. Masque direct, masque suisse. Ça, lorsqu'on va trouver peut-être que les tableaux après un temps ont changé parce que on voit encore les grands éléments. Donc vous aurez toujours à avoir des explications là-dessus, chacun des éléments. On est là jusqu'au 15 janvier. Donc, si vous avez l'occasion de passer par ici, essayez de passer et donner vos impressions. Le temps est là, donc voilà, je vous remercie. Merci Namoni Bolandi. Bolandi est de Konabiso, les cordons pacifiques et Roma. Ma question est allée bien. Na lulange son ils qui malongate pour les agelo pour qui na téléphone. Sont là qui boulou qui mettent tout à ça nous kara ndambo ba tableau à ça qui marqué pour le cola boyo qui malobanaye malamote. On a kara bomona o nini ya banayi ko sala pe bonya nini wa banayi ko fungola na misu zali ko ya tokoyamba yepe awa ayebani ko yebisa biso oya salaka awa na mboka na poto oya esipela kepa ya ba homme blanc. Sikoyo ntango toyei kokóma na 1926 à 1942 kuna na ngambo ya Congo Diambe oyo tobengi Congo Diafwa oyo lelo ezali Congo Brazza kuna prophète moko mpe ayaki kobima na nkombo na prophète Maswa. Prophète Maswa ye abimaki mpe kuna ye mpe ayiki kaka mpona religion oyo ya baoccidentaux kobabenga na bango mpona makambo oyo bazali kosala na mboka na biso. Na 1933 Archange toujours mwanda Congo ye mpe na ngambo susu ya biso ntango bakangi bakimbango babomi nde na ngambo na biso prophète mosusu ayaki kobima prophète Matai Mwanda. Prophète Matai Mwanda ye mpe ayaki kaka na message kaka moko ya religion ya baoccidentaux ekende mpo catholique onde moto ekomaki kasi ekomaki na koboma bato yango balingaki yango lisusu te nde sika ntango toyei kokóma na 1939 epai ya prophète Mpadi ye nde ayei kosala église des noirs na kati ya Afrique na nkombo ya kimbango église des noirs oyo ezalaki prophète Mpadi. Nde toyei kokóma na 1954 epai wapi na bako Mbuta Kasavubu, papa Kasavubu, yende ayei kokoma président ya Abako. Comme président ya Abako, yende comme kotambwisa parti politique wana ya Abako, ezalaki na 1954. Na 1956 epai wapi papa Diangenda nde ayeki ko-créer église Kimbangiste. Église Kimbangiste papa Diangenda créaki yango na 1956. Na même année en 1956 wana kaka na ngambo ya Congo Angola kuna pe ba Congo basanganaki baki kosala parti politique bango babengi MPLA. Parti politique wana babengi MPLA kombo nango ni koloba nini mouvement populaire pour l'indépendance de l'Angola. Kuna nani yazalaki na moto yango yazalaki docteur Agostino Neto yende yazalaki na moto epai wapi ya parti ya MPLA. Sika ndeko tant tokomi na le 4 janvier 1959 epai wapi
na bako président Kasavubu nde aiko senga indépendance moto ya liboso senga indépendance na Congo ezali na parti ya bako na présidence nango ya papa Kasavubu toyebi ke na 1960 ans to ko indépendance papa Lumumba ndakenda liboso mais histoire tozonga rapeta nani ya bandi ko senga indépendance liboso parce que na moment oyo tango ye papa Kasavubu ko senga indépendance papa Lumumba ye azalaki ko sala na compagnie ya Masanga to bengi Polar yazali ko sala kuna wana yazali ko sala politique côté yazaki yalingaki civilisation nde moto moyindo bakoma ko vivre lokola homme blanc alia malonga ndenge bamonaka ba homme blanc bazalaki na kati ya Congo bango mpe bakela ndenge wana nde esalaki ye azalaki kuna ntango bayekokanga ye na makambo oyo azalaki kobimisa ye na kaso nde bayeki koyebisa ye ke yo foke na ngambo ya indépendance mpo loko komi na mwa population nde esalaki ayeki kokota mpe na makambo ya politike ndi ntango toyeki kozwa indépendance na ngambo na ye nde tomoni toyeki kobungisa ke moto ya liboso oyo basenga indépendance c'était abako elongo na papa Kasavubu kaka lolenge prophète Kimbangu alobaki na 1921 toyeki kokoma na 1960 indépendance ekozwama na Congo Kinshasa 1960 le 30 juin 1960 nde toyeki kozwa indépendance epai na président ezalaki président Kasavubu ministre ezalaki Lumumba epai wapi oboyebi ndenge nini babomaki ye toyeki kokoma na même année le 15 août 1960 na Congo Brazzaville bango pe bayoti bazwaki indépendance oyo epai oyo ezalaki Congo diaspora to Congo diame bango ekoma Congo Brazzaville bango pe bakozwa indépendance ntango toyeki kokoma le 17 août 1960 Congo Gabon bango pe bayeki kozwa indépendance na bango Congo Gabon bino boyebi na ntango ya Congo diantotila ezalaki mpe na nkombo nango bango babongo bakokomisa ngo bakokomisa ngo Savoie de Gabaon nde bakokomisa ngo nde bakobongola yango mpe Gabon nde sikoyo bango bakozwa indépendance ntango toyeki kokoma le 11 novembre 1975 ou 1975 Congo Angola ayekozwa ye mpe ayekozwa indépendance na bango nyonso wana ezalaki wapi na masakoli oyo prophète Kimbangu alobaka na 1921 ndi alobaki na bapays ya Afrique on peut ekosangana kaka na pays nyonso tozalaki ensemble oyo tozalaki Congo diantotila les 4 pays wana nde toyeki kolandana na kozwa ba indépendance oyo tozwa ti lelo tomona kobe intérêt na yango te intérêt eza mpe obe esika badirigeant oyo basanganaka na bahomme blanc koniokola peuple congolais tolobaka na bino makambo oyo mpo efungola bino bwanya mpe epesa bino makasi ya kobunda mpo na mboka kolongola baenvahisseur bato batondi na mboka mpo na kobebisa mboka na biso ntango toyeki kokoma na 1965 epai wapi président Mobutu na ndambo ya basoda congolais nde na baoccidentaux oyo balokaki kobengana papa Kasavubu nde Mobutu aye kovanda na bokonzi na 1965 ayo ntango toyeki kokoma na 1969 epai wapi papa Kasavubu ayaki kokufa akufaki na 1969 na yango namoni lelo mpona lelo tosuki awa mpona émission na biso lelo mpona ngambo na biso ya bwanya ya ndeko mokaka ndenge nayebisaki bino nasuka kuna nde bokozwa dédicace oyo nyonso alingi dédicace ezala kuna yango nasuki awa nasengi merci na Yves Francesco Makonda oyo azali na nsima ya kamera na teknike oyo asimbi teknike motema ya Patricia Marissa Zander kuna na Hollande tika te Zabota Mangeba nyo nalobaka o ntango libela Tony Masambo na papa na junior nalobaka o deja libela Récite Kidimbo l'ingénieur nalobaka o deja libela mpona ngai namoni ke nasuki awa tika bolanda dédicace soki dédicace esili epai wapi générique bomada mpona ngai nayebisi bino kokutana na eteni ezali koya ya émission kuna eteni ya motoba nde tokokutana kuna tika nzambe apambola bino mpe abatela bino na mabota na bino merci mingi tolanda rubrique na biso ya dédicace merci.
quand on est ça qui bino auto comme na rubrique na biso dédicace rubrique dédicace vous allez que montonner so oyebi ke kombo na yo j'ai na posa batanga yango a ne tanga maka on a quatre émissions moi kotanga ba kombo ba dozana raté a ne tora na rubrique na biso dédicace on a kotanga ba kombo nyeso yambo kona ko banda otala kaka na pesi mbote mingi pe dédicace na maman a botinga Béatrice Keto papa na Gabriel Kalambote Kaziangani na bosanité maman Suzanne ba fotila mawupu na Bordeaux oncle Jean-Claude Diata Keto na Bordeaux et pas oncle Jean Bella na Bruxelles oncle Moloka na Paris oncle Ley na Paris donc oza ya bino na libota mobimba eza libota mo na pesi bino so bambote na bosanité na kata royaume la reine choisi en raté toujours la reine Chou maman Boboto maman Mokonzi maman Monene pa wapi la princesse Chou tikate nzamba pambola bino et pa wapi la princesse Eve et la princesse Marlene et puis tant que kokota maman de na Sharon Ilunga tala kaka oyo émission na kolanda kata on sala bien et puis wapi to bangi Maman Rita Bongo, joyeux anniversaire, anniversaire de Kaki, Oya Roi Congo Pézali le 13 août. Maman Rita Bongo, joyeux anniversaire, et pas de la sanité, Bizomba la dématrie, Yoko, check. Quand il y a la galère, la couleur d'origine, langue, il y a peu de langue, modèle, Robert Bobozo, la patronne. Donc, bienvenue sur vos alliés, on a au Montonabino, Gimia Kamatondo, Biro. Gimia Kamatondo, dédicace na Yangwana, Augustin Madembe Mondoule, dédicace na Yangwana. Fabrice Kabundi, oh Montonayo, Eric Monangele, Roger Papa, Roger Monangele, Ipo Monangele, donc il y a bien Yangwana. Doudou Kisungwa, Mogwaba, oncle Nabe, Mogwaba, Kouloutou, Doudou Kisungwa. Yangwana, Marc Bayon est à Portugal, il y en a, les ans de Konabino, Kaningezanaka. Eli Lukuni, master, de Konabino, il faut soutenir, il faut s'abonner. Serge Kitongi, natif de Lingwala, Liboso toujours, Talaga Bino, Denzu les rois de Batano, Talaga Yoga, Gimo Konzi, Mokolo, Mokonzi, Gibo Konzi, Oya Deles Mokonzi, Yaniki Mokonzi, Karine Mokonzi, Talaga Bino, Coco Maria, Talaga famille Maya, Nyuso Kuna, la Kata Bolongo, Yabino Yangwana. King Dieu merci ndani mkulutu ya yo yangwana mami mbizi libota ebino yangwana pichuka besa o yanga pasta nanga pichuka besa mon oncle Alay Moussa oncle nanga Blaise Makela mwana bino yeyo Achille Pezo Moloka donc wana oncle ebino yangwana Raoul Boulala ndeko na oyo to continue toujours masoloka ndenge zalaka dédicace na bino yangwana Bildo mon frère ndeko nanga Bildo mon frère et pas de Dali Zanga Patrick Océan mon ami personnel talaka na kata mikili talaka bino Malou Djembo petite sœur nanga Malou Djembo yongo nièce nanga yi Sandra Nkusu oya yo to comme si ko ba maître talaka côté singa ba maître na maître Isor maître Machigo et pas de maître Doré pas de maître Joël et pas de maître Jigoro on a rata ba Paris mais champion Abdallah Maboko Mabe maître Chiwara pas de maître Joël et pas de maître Osoko maître Juma yo on a ndeko na oyeyo Albert Mboyo mon frère Albert Mboyo tu vas comprendre que dans la balabala faut comprendre makele ndeka ndenge zalaka Albert Mboyo au frère Nabino mission Nabino yango chaîne Nabino yango s'abonner pour rejoindre sur Albert Mboyo à double Grizi la petite sœur Grizi Nathalie Chango pour s'abonner au Vena yoye Vena 4 Nathalie Chango Papi Chembre Mokonzi onde gono Lingwala komina Kinshasa ba mama Papi Chembre Mokonzi o ndeko na ye lufulwabo yo kosana kate o ndeko na yo ye lufulwabo e pa ya petolobi Joseph Doxilove yayo yangona Willy Bongo yayo yangona Tante Charlie Kanda Théo Bitanf les Strasbourgeois balingi pe kanzelo bata moto ango balinga kanzelo de ba de balinga nina balinga kanzelo Igiti Goga
Jérémy Ndombele ya Yomana, Jérémy Ndombele, Gabin kuna na kati ya Hollande, Gabin na Hollande, vina oye tela kama sondenge zalaka. Kelani Kokose Zemanga ya ngwana Angel Zolo Vangu, tala na baki na kosidi sabino sanduku Gumen, vina oye Chancelier Maté sur VIP international, Chancelier Maté sur Yobika Masonki Sololaki. Thierry Kanza, yo Van, yo Yangwana, Beto Armen Junior en Allemagne, yo pe Yangwana, Yannick Mondeke ndeke no yeyo. Rodman Mbouye, fui dans les Mouteba. Aïcha Mania, waka petite sœur na Aïcha Mania, moi c'est un de konanga Mania telakaka. To mo citer la version na suka musée Coco musée. Wana Karle Masamba, oya bambetenge. Tika de Igo Bouloua, Paola Pauline, Patricia Kabeya ya négoce ya ngwana, Jean-Paul Tanda, Bruno Levi na Gabon, Tino Bola Besala, Yolande Bola Besala, Junior Bola Besala, Betty Lemba, Keana Azenda ya Beni. Donc, aux Andes, on a vu Gelor Lomboto, Chana Pepo, mon compte populaire, artiste, peintre, illustrateur, Waroma, Tikati, il est parti dans l'équipe déjà, Yosa Libota, Eric, comment on ils ont bagé ça, Ricky Bosunza, Mfumu, et puis après le que Belmondo, Yangwana, bienvenue, Vincent, Christian Lukoki Poto Napoto, Zozo Kirio Yangai, Fatou Totini, Yangwana, tout comme na biso na suka Odontenda, Raoul Ndonge, Maïlu Zolo, Exaucé Tiangana, Darcy Vatusidi, mon petit nom pour ça Darcy Vatusidi, Paiwapi, le Seigneur Nabino, les garçons confortables, amoureux. Donc il y a eu un moyen, ceux qui s'arrêtent, ceux qui s'assurent, ceux qui n'est pas, il y a la reine Chou. La reine Chou, na kati ya royaume Congo, maman Boboto, maman Malamu, maman Monene, l'enjambe chargé, donc il y a eu un moyen, la reine Chou, la princesse Chou, tika ete nzambe ya bati la bino, na mabote la bino, pousse, piston, nzambe abate la bino. Merci beaucoup.